En place, oh, repose sur place. Musique, garde à vous. En place, pause. Gardez-vous pour les salut. Ba tata et ba mama kiambote ketu eh? Awe tukolele beto mpe tuetezi o nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu tolandi matei na biso na ndako ya nzambe ndenge bauti koteya biso Bilei na biso ya bomoi, yango nde bapesi biso, ekobatela biso moi mobimba. Ba programme nyonso mpe lingomba abongisi biso nyonso, yango nde tokolanda. Mabondeli ndenge Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosengela biso yango, tobosana te. Mabondeli. Nsima ya mabondeli, tobosana te misala, misala oyo ezali ya lingomba, mosala makasi toza na yango awa na Yelusalemi etali nde Memorial na misala mosusu mpe esengeli. Soki totali ete botongi Yeluselemi, pasi oyo tokomonaka tango nionso soki milulu ya makasi makasi, bisika ya kolalisa bapaya, na biso moko, manso wana ba tata esi baloba yango. Yango nde biso nde bandimi tokobongisa. Ndenge baza kopesa biso bikateli manso wana, esika wana nde tokolonga na likambo oyo batata batikelaki biso ya makasi, ete pasi na biso ekosila soki totongi Yelusalemi. Eza boye te eh? Yango nde Tata Molimo Mosantu na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani Azali koningisa biso tango nionso, azali kosala biso rappel. Pe liloba ete bisika lingomba ekeyi na ba paroisses pe tobongisa. Pamba te bapaya wana tango ba mosusu babanda koyela biso bawuti mosika, balingi balala to baza fatigue bapema moke, bakokende esika mosusu te. Kaka na ba paroisses na biso. Esika wana pe Tata Molimo Mosantu aza kosenga biso tango nionso tobongisa makambo nionso wana. Kolona pe kobokola. Na kolona pe kobokola kuna nde ekopesaka biso biloko oyo ekosalisaka biso na kolia. Tango nionso ba papa babanda kolobela yango ete ngonga mosusu bisika bakotindelaka biso biloko oyo tokosalelaka ba frontières ekangami to bango moko baboyi ke ah tokotinda lisusu te soki oyo ya biso moko ezali te ekozalaka mpasi. Yango papa Mfuma Longo, papa Dangenda Kuntima azuilaka exemple ya communion ekosalamaka kaka na biloko oyo biso moko tokolonaka, ndakisa levure oyo ekotaka kuna ekosalamaka bele na loso ya matiti oyo tokolonaka. Yango Nzambe soki alobi likambo, likambo wana ekoki koleka te. Yango bazali ko insister biso ete tozala pe makasi na kolona pe kobokola. Lelo ezali mercredi oyo tokozala occupe na ba remise des coupes pe na lokutakano. Biso nde toza concerne tokozala awa biso ba misusu totikali tokota na misala ya lingomba oyo lelo ezali mercredi mosala makasi oyo tozali kopesa ya kobimisa mabanga na mayi kuna na carrière ya camp Kipaku mpo ete emata esika ba camions ekozwila yango mosusu ekoma awa na Memorial, mosusu ekende na Concasseur mpo na kosala caillasse. Soki mpe omoni ete oza no makasi ya kosala ba tours ebele to olingi osala signe Ata libanga moko otia na memorial, zua libanga kuna na mayi oye kotia awa na memorial. Oyo ba misusu tomatisi esika mutuka ekozwila yango na parking. Misala makasi ya wana nde toza na yango na ndenge tomati ebele na Yeluselemi malamu mpe mabanga etonda kuna na memorial. Comme ça ba ingenieurs tango bakosala ba traçage na bango mabanga ekoka kozanga te. Chorale Yeluselemi, topesameli programme ya kopesa maboko na ba protocole, kosokola ba ndako oyo tolalisaki bapaya mpe kosokola bisika nyonso Basukula zinzoza banzenza ana tulugeni njila pasi kuna vutuki muna mutatuukile tuuyisane korali Yerusalemu eh? Kadi babingi mpe twenena tufokole muna lumukia unu munkumbwa se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Balandi biso banso. Munazola nkenda zenu zatuziweke muntemwa mulokola kiki salukelo kimboni kipele kya ntungulu wauntangu ifwe babingi sitakota munabisa babingi pe sitavutuka bavinga kiki basibu mufokola nakasimukiba msiya ya kibuli yikahowa hokwandila pasikili kuvuva mundu wenda muna esi nzaya onsono nguva mutulongo lungukia onsono ikya unu lutuli ana mokomelo kututanina munazola kwa ngese yekwa mwana ngitata mwana wa vile. Amen. Amen.